se organiser malade. Gouvernement la biso ezala nous normalement la gouvernement ezosala malade te. Comment possible si ka biloko yaka biloko ekota crise tendenge nini bisika biloko yaka bitumbe zali yango mboka mobime koti crise a masangu bande oui bisika uta biloko biloko elesa pe Kinshasa plateau bateke deux fois te elesa Kinshasa mobimba kuna bitumbe zali bande kona biso bazo sala te bango nyoso babimi baye awo siko nani akosala biloko kuna po ya baya nango awo mutaza te bango nyoso baza ana Kinshasa awo muta koma kuna te po bazo banga bitumba affaire mon bondo et côté ici vraiment crise alimentaire masango ezo mona na masango ezo mona na te papa bitumba batu bako te batu basala misala kuna bakota ali susu zamba te bango nyoso baza awa ah bazo kata ba chete mingi kuta le batu batu bazo kufa ya mikolonio so mikolonio batu bako kufa mikolonio alors masango oyo to mo bande ko balanja fantastique info masango bozo mona oyo euti na plateau de bateke. Donc conflit ya teke ya ka affaire ba bono mobondo ezali ka moko ezo fin parce que talanza la ndeko ta na Kinshasa bomoni mama masango azo teka oyo euti na Zambie te euti na Tanzanie te euti na Afrique du Sud te ba mama ba teka masango oyo eza masango euti na mboka awa na mboka na biso na Bangala na mboka na biso na plateau de bateke. Voilà, mbote maman. Je bisa balanda fantastique ya kwa kisaniwani. Ah, toza na kingasani ya suka. Voilà, fantastique ya kwa kisaniwani. Kuna kwa kuna bina ba question concernant vente ya masango toza na wa. Ele kakaponi. Vente ya masango a neto te kaka, toza na de sorti ya masango. Toza na tu oyo, toza na mbuma ba teke. Eska bitumbe zalaki. Toza pe... Zalaki tu ezali. Ezalaki. Mais, ezali susu pe. Penza penza te. Neto bane ko te kango li susu te bane ko mona na te. Doza pena masanga bangala. Bangala o wano zo finyele. Bangala kasai. O wana. O wana. Siko oyo ete ka makapri ya likolo ko leka wana. O masanga wanini? O bateke. Koto benga ngo chenal. Masanga yaka na basaki ya milai. O yaka na basaki ya mikuse. Meneto zo te ka papa te ka lisu malamu te. O wani bo te ka malamu? Yote ka malamu te ko bengane leki. Ko bengane leki. Tozo te ka te to te ka sali ka kelke minute ka nyo ngotele miyana. Ko mwoni ma kelele uchi ko sale ma awa. To yo ba yo bengane biso to kimisi ba sali. To te ka te biloko ko panza. Mbongo ezo bunga. Ma kamunyo se ezo le kaka bien tende to bane o te ka na kala. Wala ne wano te ka na kala bote ka bete. Ko lodi komo na mama nani? Komo na nga ma Suzi. Wala mama Suzi. Biso to ye pona wote. La ville parce que tout le monde est le gouvernement à Fiso et que n'est-ce que Masango n'a pas qu'à Zambie va faire si bas côté alors vu notre monde côté à Kamé Masango et on doit y aller bas aussi les Masango de Toteka et Zouta Wapi et pour la Nini gouvernement petit confiance na Baouro et Yimbo Kate Bamona Lukalibanda Bango Mokonalu va se organiser malade. Gouvernement la biso ezala nous normalement la gouvernement ezo sala malamu te. Comment possible si ka biloko yaka biloko ekota crise tendenge nini bisika biloko yaka bitumbe zali yango mboka mobime koti crise a masangu bande oui bisika uta biloko biloko elesa pe Kinshasa plateau bateke deux fois te elesa Kinshasa mobimba kuna bitumbe zali bande kona biso bazo sala te bango nyoso babimi baye awo siko nani akosala biloko kuna po ya baya nango awo mutaza te bango nyoso baza ana Kinshasa awo muta koma kuna te po bazo banga bitumba affaire mon bondo et côté ici vraiment crise alimentaire masango ezo mona na masango ezo mona na te papa bitumba batu bako te batu basala misala kuna bakota ali susu zamba te bango nyoso baza awa ah bazo kata ba chete mingi kuta le batu batu bazo kufa ya mikolonio so mikolonio batu bako kufa mikolonio alors masango oyo to mo bande ko balanja fantastique info masango bozo mona oyo euti na plateau de bateke. Donc conflit ya teke ya ka affaire ba bono mobondo ezali ka moko ezo fin parce que talanza la ndeko ta na Kinshasa bomoni mama masango azo teka oyo euti na Zambie te euti na Tanzanie te euti na Afrique du Sud te ba mama ba teka masango oyo eza masango euti na mboka awa
namboka na biso na bangala namboka na biso na plateau batete alors message nini boko yebisa ba ba konzi ba hotel abino na nzela fantastique papa na okikolo bakabo e babo misela biso nani bisika oyo tozoke ne kosoke biloko yaka soki kuna bitumbe ezali biso tokoteka ndenge nzale zokota na mboka pona nini kuna bitumba ezali oyoki papa babo ngisaka ke no kota kimia esika bitumba ezali yango ne mutelesa ka population soki batekete en tout cas vie ezate masangu oyo ezala ka ba periode mibale biso kantika masangu pona toali na Congo foto zongo na Zambi nde to moni ya ba konzi ya mboka ba chiko luka kuna ba zupete alors c'est que na mabele na biso ya Congo donc les appelle population na biso bango bazoke no ko fonctionner non na ba ba ya ba mboka musika et bongo na mboka na bino moko bozo tika mabeko la bino moko boza la richesse richesse mo bozo sango bozo kaba yango oh esa richesse a mboka bino moko na mboka na bino bozo kaba richesse et bongo na kata mboka na bino eloko nini ko tika la voilà balandia fantastique info bozo tozali en direct ya Kingasani ya suka bozo mona ndenge masango yo ewuti na Zambite ewuti na Tanzanite et outre l'Afrique du Sud, ma solo et ma sœur, on a bu ce mois au Congo. Alors, maman, donc, cela par rapport à ma prière, ma sœur, on était comme un bon yao. Ecolo, on était comme 5500. Ecolo, on souhaite la diamant à mon pied, la puissance. On était comme 2800. Alors, bien, on a voté que la maman, voilà, alors maman, n'a pas de question à tout le monde, maman Suzanne. Yo, comment maman Nani? Maman Véro. Alors, maman Véro, tu as une question, maman Suzawa. Masangu, Ezo Uta, Balbani Baba, Kondambo, Babake, Nazambi, pour nous, Masango. Alors, Bino, tant que tu es à Masango, pour nous, pour nous, pour nous, Masango, on a vu ces recherches, ma casse pour nous, Masango. Ah, tu as une période, tu as une période, mon père. Tu as une période, janvier, septembre. Saison ya bandu oyo zole sa population ya Kinshasa bangale mona na rapenza te me lokola mobule sa kuna bayaka kala mboka onde zotindika masango soki kaka ekale donc biso wa nzale koti tokosoma masango te tokomi kosomba saki oyo tina 220,000 saki mo masango komi na 220,000 220,000 babe wa kwa non oyo zouta. Avant, il n'y a pas combien hein? Avant, il n'y a pas combien de temps. Il n'y a pas 120, 130. Mais il voilà, merci beaucoup maman Véro, on a partagé connaissance dans la balandia fantastique info, bande de dans de partout. 5 amassang vous allez qui 120 000 francs congolais, les lieux communes à 220,000. Les alliés vraiment pas si. Pour ceux qui ne va compter en boca, ba méga cause solution. Alors, on décoce la moussalani. Voilà, donc vous êtes à Massango Nengezoleka, ça fait vraiment très mal. Nous allons repartager la vidéo afin que vous trouviez une solution. N'a pas si Massango et côté na Congo, c'est possible de retrouver une solution car on a mabélé la biso. Zambé à Pambolabino. Voilà, maman Suzanne, l'obini ni l'obini sous Gazali ni pour la bande de Gomorlanda. Papa Nangai, Babo, c'est la biso. Ici, quand on a besoin de consommer Massango, de tomber les qui m'a cassé, bat ma zone koufa. À peine à Kobengana, tous ont été cassés, ma langue, t'es Kobengana et les qui. Kobengana et les qui, ma maman, ma zone Kobalisu, t'es Kobengana. Mais ça les a été, ma papa, ma zone salade, t'es là, ma maman, ni on s'en est basé à ou. Bazo ya Kobima, t'en a basé à côté. Voilà donc message de mine en direct à Fantastique Info. Professeur, merci Nandengo Pandemi pour partager Boye Binayo, Nabandeko Nayo, au bas de la Fantastique Info, Zamba Pambola, et les Botan Nayo. Maxine, Nangina Pakisamine, la problème est que la trois moutoua. Ah, la Massangoua, et comme il passe, la minute de la Massangoua, si Kaya Kouamoutou. Nous sommes en arabe, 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 nous sommes en arabe,
Voilà, merci beaucoup. Kombonani. Et Wongi. Voilà, merci beaucoup, Papa Wongi. Voilà, merci beaucoup. L'on est fantastique info. Ceux qui ont contacté Nabiso, dans l'Ibakwa, Rolanda Biso, tous ceux qui nous ont abonnés, tous ceux qui ont contacté Mbalayasima.